Nalanda John Mark, en Amérique. Na saki na image wana na kulukango. John Mark alobi, bolanda nanu, eloko. Na zepsa John Mark pas Hollanda. John Mark nene na zolba bo John Mark Hollanda. Abi bolanda nanu elema oyu. Na ingana kende Jimmy me, na kende kaka. Bolanda nanu eloko oyu. Eza Paul, omani Paul. So juga kombo na Paul, eza deja dongo na ba makamu mabi. Parce que Paul a bon ma disciple, bien là Jésus-Christ. Après, na suko na ngabi keno biloko tout na ndose les agipam. Église qui manque c'est kabonate. Église zaka moko. Isaka loko langa na sali mabe. Ba tchenga sima lingomba donc église est kabonite. Donc ngai nde na ke sima lingomba. Donc so na tosi mobe kwa lingomba nde na zongi ba yambinga. Siko bo so batu bakabwani. So batu baki. Batu baki. Eh na nani mbokonzi ya batu. Parce que bisho l'église qui manque nous avons qu'un seul chef. C'est le chef spirituel. Apa simo ke mam kyangani. Et c'est donc l'église qui manque c'est donc bango ba kosenga réconciliation te. Donc bango nde ba kosenga pardon. C'est quoi donc nzambe nde a réconcilier bango na baninga na bango batu. Vous comprendre hein? Donc nzamba o réconcilier bango na baninga na bango batu. Na pisa ko chaque fois Jésus-Christ n'est pas supérieur à papa Simon Kimbangu. Hein? Eh wana vumati na okufa. Donc papa Simon Kimbangu prêtre des prêtres. Mais papa d'angen da tanga du micro. Alobi boye. Alobi bana oyo ba yebingati. Masala kama kamuna nene na bango. Papa ki soloke le fils a déclaré te. A joa ka tor. Soki bango bako zonga bako leka na kata TVT. So baliki na TV bako zonga te. Oh. Eh, so baliki na TV. Na zo epso lelo so baliki na TV bako zonga te. Po ba zonga. Il faut pas baleka na TV. Pli riel wana nde bango ba mikoti si na pli riel ya 26 balubi ke bisope to sale ça veut dire faut bisope to donc so bango ba komi ba chef spirituel a joué ça veut dire ils ont devenu dié na grande caractère bango mais as fait la ta ça veut dire donc makamba 26 on est bandi sikote et bandi na no tango ba so banda construction wana ba malele ba bandi ko chaba tu bilembo na ndenge na bango apa ndenge nda azonga ki kuna te zaka masolo to yokaka Lucifer a se révolté contre Nzambi. Bongo soki Lucifer a se révolté qui? Bongo, ma père rabso bazana mokoto. Et ça, les kambo kamoate. Si Lucifer a révolté contre Nzambi, tata simo ke mankanga. Ça veut dire bango, les kambo kamoate. Vous comprendre? Bango za les kambo kamoate. Hein, lu sala yelo. C'est quoi donc place à tiki la rabso lu vuvamu. Alobi na tiki bino na kata cercle. Moto abimati. Bango bazana api. Basa ndeora cercle. Ça veut dire bango babundi na bisote. Na raison yango babimela kape na cercle wana. Bango dongo ba. Na raison wana. Yo ka siko raison na bango. Moto nosu fo pese raison. Papa José Kisolokele. Moto azongisa ina makula papa mfuma longo père na biso. Hein? Na kuya na image. Na kuya na ba photo moko mususu. Voilà. Na kuya na ba photo. Papa Kisolokele alobi bana oyo na. Ozo lo beza vérité. Azaza azoyoka. Azaza azoyoka zolanda. Bango ba négliger et loko oyo mfo malongo atikaki ça veut dire ezalo ko la soda buki mo mobeko na civil frappe za na nani frappe za na soda donc bango nde bazana mama na frappe bazana mama na frappe parce que ba baby si et loko oyo batu bazelaka et sanduku na bokonzi na makolo na Yuda ti kuna kolo na ngwa koya oyo babengi shilo nde akoya ko renena na kiti wana ye nde batu nyonso bango fukama donc bango fo bango ba fo fukamela shilo alors na partage au balobi balobi tikuna linge na na maboka Yuda parmi les trois papas qui étaient mu Yuda les juifs c'est papa Mfumabanza mais balobi grâce zakaka na mu Yuda siko na kata trône banani baza ba successeur à trône. Buzz Brothers TV, désormais sur satellite et en RDC. Soyons connectés sur les actualités des filles et des fils du pays, partout dans le monde. Découvrons des émissions de qualité, partageons notre savoir.
Nous sommes à votre disposition pour vos émissions en direct de notre studio, dans vos églises et même dans vos maisons. Appelez-nous sur notre numéro WhatsApp. Buzz Brothers TV, tout le monde en parle. Voilà, mbote na bino balandi ya www.kongokimbangutv.com partout oyo bozali obosepelaka mingi na kolanda émission Le Savoir hein na chaîne abino moko Kongokimbangutv ya koyeba makambu yango ya bonzambe kwa nenga kana lubaka toujours pembeni wana ya koyeba yango eutu wapi nani aina yango nani alinga bimise yango nani alinga lobela yango vraiment na bosolo nyoso tu ezali ngai wa bino ndeko Jean Simakesa oyo azali bon na présentation ya mokolo malelo na zibongo lisungi ya ndeko Jonathan Bomba na Audrey Makela Levi Kawito sikuna na sima ya kamera ndelo na zali bongo na papa kese to solola na masolo yango masolo nini oyo to moni ete lisanga ya lingomba kimbangisme ezo senga ete ba solola lisanga kimbangisme ezo senga ete ba eba kenda gauche droite baya kozonga epa ya tata baya kozonga la source ndenka ka biso toyebi nkamba yango nde source ya bakimbangiste mekasi ba misusu bazali en dehors ya nkamba nde yango tolingi tozo apenda masolo yango na bosolo nyoso tuna papa kiese bolanda biso toujours kaka na Boss Brothers TV kuna na Star Times ba ndoko bazali na Congo ba ndoko tu bazali pe na Europe Amerique bozo biso na decoder CPLAS awa na Congo decoder Star Times kuna na Europe bozo biso na CPLAS TV. Voilà, papa Kese, mbote na yo. Mbote, papa journaliste, papa Jean-Cy Makesa. Boni. Te moi Kimia Ezali. Ouais, Kimia Ezali, nazo mona nzamba zo batela ka toujours me kasi bande kopé balingi baye ba livre kino lelo yo papa Kesa lobaka, il faut akene nkamba pona kosolola na nzambe pona aya na livre wana meti lelo, livre Ezali ko bimaka kate. Batu bazana ngo posa makasi. Te bakozo yango. Livre bakozo yango. Na tika kina numwa suspense batu bako zwa ya mukanda wana kalate bako zwa ya ngu voilà. Na kite li susu na banda kasuko loba te salabe force deja presque c'est à dire batu wazwa ngu na surprise kwa donc surprise kwa mbala mongo pa na kuleka kaka na emission toko pesa parce que zana ba chercher mugo bayaki bako consulte nga pona mwa ba ide de tomeka osangana na bango kaka. Alors, on est Munduki. Soyez bête, donc, on s'en a maman à brouille. Maman à brouille. Vraiment, merci, papa Kiese. Tout la cabine était deuxième partie à l'émission Auto Lobaki, Likamboya, Afrique, Congo et Zalimbo Kayakana. Terre promise, Toko développé en Ona, Église Kimbangiste, Zalibongo, Lingomba, ya Molimo Mosanto. Est-ce que vraiment, Basale, la capé Molimo? Tu me campego e ba ngo me le lote prochainement me lote za na masolo oyo papa kese to ye biete lelo o lingomba kimbangisme eza na voix moko o yankambate eza la rapé na voix mosusu o ya libanda me ba imboka bana mboka ba biete lingomba kimbangisme il faut eza la exemplaire e la kisabiso ete bango bazali lisanga moko pona nini likambo wana na kati ya lingomba kimbangi likambo ndeti likambo nini. Qu'est-ce que Max est moko? Mais oui, biso to yebi ke bozala ka mon côté. Yango biso to lingi tu peto yeba parce que bientôt là 2021 oyo bino bakimbangiste bokola kisana mokili et loko oyo biso esengeli to landa. Boyebi oyo nini bino bokola kisana biso. Yango pe biso to lingi to yeba ti ba 2021 wana tozo pe solution ya ba makamu mususu. Te église kimbangiste ka bona te. Église zaka moko. Isaka loko langa na salima be bachenga simalingomba donc église kabonite donc ngai nde na kesi malingomba donc so na tosi mobe kwa lingomba nde na zongi bayambi ngai donc ça veut dire donc ko kende na ngasi malingomba to ko kende na yo to ko kende na ye ke église kabonite église kabonite église za moko mais parce que ndengo lobi ke muto akesi malingomba
mtakie simalingomba mekasi na simalingomba yango ifazonga me oto yebike ba misusu ba Roma ko sambela kotena bango ndenge to mona ka bato ya réveil bande ko na biso ba chrétien réveil o bazala ka parsi parla o kotona lingomba na o pe kotona lingomba na ndenge moko na bakimba te église ke mangse za moko so bato misusu ba ke ko donc lo ba ke église ke mangse te protestante protestant ça veut dire donc protestant peut te baka mon ça veut dire non église protestant mon akawana les alaka église luthérienne ya Martin Luther na ba calviniste parti ça ya malkia ya Martin ya Jean Calvin parti ça ya Martin Luther vous comprendre si bo so batu bakabwani so batu baki nani mbokonzi ya batu. Parce que bisous l'église qui m'a dit, nous avons un seul chef. C'est le chef spirituel. Après, c'est moi qui m'en suis. Et c'est donc l'église qui m'a dit. Moi, je suis un peu bizarre. Mais parce que tu as une information, l'église qui m'a dit, et c'est réconcilié. Et c'est la réconciliation. Nabatu, Oyo, Bangomo, Bakimbaniste, voilà. Bakimbaniste, Nabakimbaniste, c'est réconcilié. Église qui manque c'est aussi la réconciliation dans mon tout. Peut-être les Français. Français ça mon on a bisoté. Peut-être les Français. Donc mon tout oyo abîmé na lupango. Akeyi ya ndehor ya lupango. Donc soka linga zonga yende akoyi yende donc ako semilié. Et donc il faut mikiti ça. Soka mikiti si a respecter ba norme oyo ba bengana ke na lupango. Wana azongi sikonde nzambe nde akoya. Ça veut dire donc comme bango baza batu do bango bako senga réconciliation te do bango nde bako senga pardon c'est quoi donc nzambe nde a réconcilier bango na baninga na bango batu vous comprendre hein donc nzambe a réconcilier bango na baninga na bango batu mais bango bako parce que l'église manque c'est l'église nzambe do batu oyo basale lisumu na mutu te l'église nzambe boy bisabiso pe malamu kote wana te kote wana tozoya kote wana tozoya na bisa ko chaque fois Jésus-Christ n'est pas supérieur à Papa Simon Kimbangu. Hein? Eh, on a vu donc Papa Simon Kimbangu, prêtre des prêtres, donc le plus dangereux de la terre, Papa Simon Kimbangu. Tout ça, on a côté, il y a séparation. Il y a Bato Bakéi. Bato Bakendaki, n'est qu'à Bible, je suis abissé. Bah, c'est le soumouna moutouté. Bah, c'est le soumouna moulé mon sang. Mais, bah, répétez qu'il soit bien. Soumouta, c'est le soumou. Nanzambe a ko mérité pardon. Pardon. Na moi na pas ko mérité pardon. Mais na Saint-Esprit. A merci ko ko pardon aujourd'hui langue api. A quelque sorte. Donc on a degré déjà la dimension ya likambo. Donc batu oyo ba bima ba kenda. Donc bazana na danger ya danger ya makambo na kata nzoto na bango. Donc bazana mana danger. Siko lisu munini o bango basala ezalo wa ngai neti na zaboye na zana kongo kimbangu ale na kepe na sala ngai kongo kimbangu de. Na ndenge pe ya ngai lisumu nini nga la sali. Na ngi na expliquer eloko moko dongo batu bazaza so konkompo. Batu bazaza donc koye bate eh. Papa de ngenda na matete. Iza na garçon moko to banda ofana na bango na veni Simba na Mariano. Ponga na bota mi na veni Simba na Mariano. Na veni Simba na Foncobert. Na Foncobert. Na veni Simba numéro 37. Na bota mi wana. Mais na kwe ya veni na biso po bi mana Mariano na se iza na bavie mo bando vanda na bakenda ka Amerika tango moko aye a sali témoignage ke ye azoka 100% na université na Amerika grâce à papa ki soloke le fils na misu ya papa diangenda mais papa diangenda tanga du micro alobi boye alobi bana oyo bayebi ngati basala ka makambu na ndenge na bango papa ki soloke le fils a déclaré a joka tor abibana o basala ka makamu na nenge na bango mama bibi ayebingate so mama bibi ayebaki papa mfumo longo te seke ba papa arma ba papa Charles bayebaki papa mfumo longo so mama na bango ayebaki mfumo longo te est-ce que bango bayebaki mfumo longo bayebaki mfumo longo te c'est pas pour rien donc bayebi simon ki mangu kanganite parce que donc c'est depuis alobi mama bibi ya yebingate bana oyo ba yebingate basala kama kamuna ndenge na bango baswa ba image wana bacha ça veut dire ti garçon na joka 100%
na mayele ya papa fils ye moko. Ça veut dire y a pas que seulement le fils. Donc ezala ka mayele oyo, ça veut dire eza donc bango bazala ki ba Moïse na désert. Ba betan zete na mayi, mayi bima batu ba mela sans autorisation. Sans autorisation. Mais Moïse écoute azoki grâce parce que bembe na ye ba ki ko welela yango. Mais ya bango to ebite ba welela yango te. Ya bango débiter il y a bango d'abord bazo wele lamote bango bazala bango bazala besoin bazonga yango moni bazal soki bango bakozonga bakoleka na kata TVT so baliki na TV bakozonga te oh eh so baliki na TV na so lelo so baliki na TV bakozonga te po bazonga il faut pas baleka na TV il faut balanda voie allergique ya lingomba parce que oyeza lingomba vous comprendre hein oyeza lingomba ba pade ngenda batika lingomba oyo papa d'angenda avant akende ayemba atike la option zembo ya seloué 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 monongele lusala yelu vuvamu ngele kwa tata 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 sima ki mankangani ngele baka ngolo zapa kadi tangwa meya sala yilungidi ayebisi bango nini eh mono kus mono kisisi di mutu kufutako eh lusala yelu siko donc place atike la kabiso lu vuvamu alobi natike bino nakata cercle mutu abimati bango bazawa basa ndeo la cercle ça veut dire bango babundi na bisote la raison yango babimela kape na cercle wana bango dongo ba la raison wana yo ka siko raison na bango moto no faut pas cette raison yé moko ko considérer raison ya ndini bango ba babimina kata cercle de son vivant papa de ngenda boya ki mokoto tongo ba bisio abi ngana songa na ko lala wapi apa de ngenda ti atika ki biso na kor azalaki na kata centre de kay mais ko bo place au tata akimi bana ba kezonga place wana bango bazova nezalaka ndako tata Simon Kimbangu parce que tata Simon Kimbangu papa denga ndao beta lisola lobi papa banda zalaka mwana moke abandaka kolala place wana ezalaka liziba abandaka kolala nezalaka wenze ya bayaka akutaka bayaka bandoteka bakondi place wana ndi place ya bandaka kolala mais as fait la ta ça veut donc makambo 26 wana bandisi kote e bandina no tango bazo banda construction wana ba malele ba bandiko cha batu bilembo na ndenge na bango apa dengenda azonga kikuna te tangu bambuta baye kozongisa lingomba na papa mfumwa mbanza tangu bazongisa lingomba si papa mfumwa mbanza tuni ah papa Joseph zalaki libosa tuni ah yo mwana nangana makamba batoke sala nini alors tangu baye kozongisa lingomba ali dongo baki dongo bakendaki bakendaki kocha ya tete metangu bakendaki kocha ya tete suke zalaki wapi suke zalaki wapi hein tangu bake ko kocha ya tete balobi tango bakozong salingomba na Christ. Yeah. Hein? Après troisième malheur ko ya, wana na pokale joie 13. Balobi balobi deuxième malheur eleki. Kala te troisième malheur ko ya. Mais avant troisième malheur, wana déjà liwa ya papa ya pa dengende eleki. Deuxième malheur. Na Apocalypse chapitre 11. Tobani na 13. Okomona kuna a partir à 14. Balobi tango kaka troisième malheur eye. Le 24 veillard ba vandi. Tango ba vandi ba moni nzambe. Basali discours umela pona yo ndebiso tozali nzambe vanda na kiti na yo yo zali pe ozala après ko sala discours wana okomona kuna na seba lobi nation etomboki donc nation etomboka pourquoi batu bamuna nzambe bango nde batomboki te men nation etomboki nation etomboki kasi bango pe bazana nation ti na lobi hein yebsanga si satan bazala ko ba leader balungwa nde ti na place à nation parce que badora ki nzambe attendez si si ka satan Lucifer, oh, il y a un peu de Lucifer. Il y a un peu de temps. Il y a Lucifer a se révolté contre Nzambi. Bongo, soki Lucifer a se révolté. Bongo, ma père a se basé dans mon côté. Et il y a un peu de si Lucifer a révolté contre Nzambi, tata si moi qui m'en ai. Ça veut dire Bango, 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 ça veut dire que je ne peux comprendre. Bango, ça veut dire que na ebiso loko moko so muta tongi ndako pene pene ebale amona ke ebale rivière amona ke ebale mwa mayi moka muke do bango e fe ya kuvanda na ebale ba comprendre ke ebale te ba comprendre ke ebale te mais papa ke se so totali bien ndengo zo lo ba biso 26 wana tolingi to comprendre yango 26 eza lisanga ya bango nyoso tu to eza 26 moko bwe ba kendaka ko tonde batika landa ba sape 26 te yebisanga Tous à quatre personnes. Ils ont révolté dans les gens. Ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que
yo koma nombro boke. Mais so, ndenge ya idéologie ndenge biso ki kozala ki yango siko ngapela bendi pe esprit landa to komi 4 landa non nazo kanisa bandeko batikala côté oyo côté za 4 côté oyo papa ebi biso 3 égale 1 3 égale 1 kuna ba 26 égale 1 ça veut dire et c'est déjà batu moko bake ba riposte erreur za wapi na kata bible na Genèse chapitre 1 verset 26 bible lobi na à partir du 26e verset Balobi faisons l'homme à notre image. Comme verset on est sur le bilan on a 26. Bango balobi c'est que biso peut tous alaka na 26 on a donc tango to salaka mutu. Hein, quel est tanga na Bible na chapitre na Genèse chapitre 1 verset 26. Ne place nzamba zo loba faisons l'homme donc on a pluriel. Pluriel wana nde bango ba mikoti c'est na pluriel il y a 26. Balobi que biso pe tous alaka ça veut dire faut biso tous donc so bango ba komi ba chef spirituel a joint. Ça veut dire ils ont devenu liés. Na grand caractère bango est-ce que vous comprenez na ko biso na ko biso yo na ko biso loko moko na betali solo awa papa José ki solo kele muta jongisa ina makula papa mfumwa longo père na biso hein na ko ya na image moko na ko ya na ba photo moko mususu voilà na ko ya na ba photo papa ki solo kele alobi bana oyo na ozo lo beza vérité azaza azoyoka azaza azoyoka azolanda père na biso wana na fonkober hein père na biso nda zongise na papa ke se mwa msusa bimisa penda oni solo bala kota mina na kisasa père na biso aya na kisasa c'est depuis 1954 hein père na biso aya na kisasa c'est depuis 1954 aza mutu ya mibale parmi les gens de bandundu o ya koma na nkamba mama mu la pese ya bible papa mfuma mbanza pesa ye nzete ti lelo biloko wana za bah si nous allons on se comprendre bango ba yebi bango ba négliger et loko oyo mfo malongo atikaki ça veut dire ezal ko la soda buki mo beko na civil frappe za na nani frappe za na soda donc bango nde bazana mama na frappe bazana mama na frappe parce que ba baby si et loko oyo batu bazelaka donc li solo fa ko ben li solo fa ko ben tangu père a juillet Mami yeti epa papa kuti papa kutabi na mona mono donga wate père na biso ya kulutu komone kalumbwa vic kalumbwa vic victor hein ba grand frère na nga baza envi ba ko pe ko ya ko témoigner ba grand frère na nga baza envi papa na nganda père ebisi papa kisolokele na ke place mulimo na yo evandaka ayena na bokoto expliquer na papa de nganda mais papa na nganda ebisi yeni papa na nganda ebisi yeke Omoni, aujourd'hui moi nous ouais, tala à expliquer. En bref, baliki na sima, maman bibalamba pondu, kwanga ale, aibu se kendo tika ye. Mais tant que kotike parce que père a dit chauffeur à TP, a dit chauffeur, na jeep, a tiré na jeep. Tant que jongi na yekuna papa qui soloke la bi, moni ba na oy, na muli monanzo tu babunga kikala, mais yo mutoi na yawa. Wana pas même kutu lingomba ya niyo kabla. Wana kala, babi soyo boe. Moi donc bas 0 centime na corps mais na esprit bon parce que vous allez déjà parce que pendant on a esprit na esprit biso nous sommes devenus majeurs pourquoi toujours reconnaître oyo bango bazo négliger biso donc te reconnaître ça veut dire donc nous sommes devenus majeurs parce que na biso na bango nous sommes créés par Dieu vous comprenez et le Dieu là c'est Simon qui manque qui a gagné voilà et le comment dit ah donc afika en baganzembo mama likambo mala mumuta sala nini Moto e batina. So moto e bitina te ako neglige likambo. Donc, et mona en plus nana neglige ka likambo. Omoni e le fait ya kovanda vanda, place moko na mokonzi. O respecte sou mokonzi te. O banu mona ka loko la baje. Omona ka moni, toke na nkamba. Toke na nkamba. Bato ba vanda ka na nkamba. Na bato ba uta ka libanda nkamba bayaka. Respect makasi zala ka na banani. Na bato bayaka. Parce que so ba komi na nkamba, ba 6 milliards ka na marque nyoso tu. Yango na ebisu yo. Moto atonganda ko pene bale asomone bale kalamu bango bakola pene bale bamone bale kalamu c'est pourquoi soki kaka ba mikiti cité même sort na satana lucifer et lucifer asape moko tazala na batone parmi les batalistes lucifer ba mosusope ba bota ma wana bazana kati wana parce que bible c'est le partage c'est que bango ba boy partage ya moto te ba boy partage oyo tata na bango Oyo biso tozo benga nzambe apesa ki parce que na Genèse 49
Na Genèse 49 na 1, balobi Jacob appela ses fils. Abisi bango boya na yebisa bino makambo ko yela bino na tangu na suka. Boya na bisa bino makambo ko yela bino na tangu na suka. Alobo tangu ba ye a partir au chef virgule tangi na 10. Balobi Jacob abisi bango lingenda na bokonzi. Na maboko na Yude kolongwa te. E sanduku na na bokonzi na makolo na Yuda ti kuna kolo na ngoko ya. Oyo babengi Shilo. Ne akoya korenina na kiti wana yende batu nyonso bakufukama donc bango fo bango ba fukamela Shilo. Alors na partage au balobi balobi ti kuna lingenda na, na maboka Yuda parmi les trois papas qui étaient mu Yuda les juifs c'est papa pour mabanza mais balobi grâce zakaka na na mu Yuda sikolo na kata trône banani baza ba successeur à trône. C'est clair, il y a Jida. Il y a un temps où Jésus-Christ a été tourné Jésus-Christ. Grâce à ça, je sais que c'est bon, grâce à ça, quand on a mon Yuda. Ce que Dieu a Daniel, ils étaient tous des juifs. Il y a une vision de juifs. Il y a un monde entre Pierre, Jacques, na Jean. Dans la même bango dans Gomba. Pour donner telle dimension. Dimension, il y a esprit. Donc, Fungu la pèse na Pierre. Fungu la pèse na Pierre, mais vision, la pèse na nani, na Jean. Parce que Jean, c'est là qui est juif. Grâce à la qui y a bango. Mais fungula na Pierre. Parce que Pierre tanga zogi fungula. Pierre a une orgueil par rapport à Banamai. Mais bango ba juif fungula ba comme une orgueil. Yanga botoli fungula nae. Abotoli fungula nae. Est-ce que vous comprenez? Mais si le problème où ezoko se passé wana ezali un problème spirituel to ezé un problème moko boye ndenge ce totali en réalité ya makambu ndeti tata tiki lopango ale mwana oya lingite ngana zo affaire ngana zo nini boye eza problème spirituel to eza problème ndenge soki pa olandi biloko ndeti o papa tiki en réalité papa ndenge c'est notre père c'est lui Simon qui manque ya ngana. Il peut décider aujourd'hui mon coton n'a pas au django. Sora le lobby qui a décidé mon coton au django. Parce que ça le pas on a et sora tika ki bango wana et ça te que no pona ba donc liberté wana et comme à libertinage. Non, après c'est moi qui m'ont papa c'est moi qui m'ont le loi dans la force. Ya ko le bac mon coton est baby. Omoni donc omoni bazaka na mon coton. Na bato bazana église de réveil. Baza différent. Parce que bat église réveil nan no bazu message o était que c'est moi qui m'ont nzambi. Mais bango bazana yango do bango de bazo fossé pour batwana réveil ba yaté. Do bango bakomi ba barrage moko donc ba tché béton na katikati nzela. Do moya ta mutuka isoté do zdan ezaté. Do problème ezana maboko na bango. Mais bango ba comprendre réalité ya Bible té. Bible kuna parce que papa dangé na ndeko na kabiso tata koya. Tata wana koya zalaki bango. Bisotoké, c'était un jeu. Peut-être na temps ya souka non? C'était un jeu de temps. T'as déjà souka yango. T'es au ya jugement. T'as yango yo. T'as souka. Ah jugement. Non, avant ça la jugement il faut aller. D'abord, avant ça la jugement faut consulter. Oh yo ba yebisaki. Bon, comme ba yebisi yende a yesiko yo. Pour la souka ça la jugement. Parce qu'il faut donc consulter. On comprend hein? Alors, toké na bureau ya papa José. Papa José qui soloké le docteur. Na lemba. Tous ala kingai. Grand frère nanga komuna e Jeff. Na papa Jean-Pierre. Na minute ou bavanda na nkamba. Na ndeko na ngamoko lunda kombo na ye na master moko kombo na ye ngaya la kenda pe mokoto tangu toke na bureau ya papa José. Papa José tanga mona biso wana tangu 26 ebandi tangu baosala mwa mouvement ezo mwa mouvement wana ya zananu na rakete likolo na kati likolo moko liba libanda abondela boye alobi na kombo tata mwana pe molimo mosanto oyo nazolo ba papa José azokanga ndeka nazolo ba boye. Il est moqué à contredire bilo qu'on a nasadon koloba. Alors biboy, na kombo na tata moi na pe moli mon santo wana libonde na ye. Banzambe misatu kati na mutu moko papa Simon Kimbangu kyangani. Papa José. Ne place na yoka 3 égal et avant papa a tombola ngo boy. Na muno ka papa José. Banzambe misatu kati na mutu moko papa Simon Kimbangu kyangani. Bande ko nanga oyo mitano na ngai to ye awa lelo papa zala na biso. Après les bons de l'embref, papa José qui soloke le docteur. Alobi moutoua ko sabinote. Bolanda moutoute. Bolanda papa Simon qui mangou kiangani. Papa José qui soloke. Tu wana omona ke wana système ezalagi na nou malamu. Mwa epe ba se posterne. Azalaki foute. Avec beaucoup d'intelligence. Azalaki na yango. Parce que c'est un médecin. Hein? Pour la moutou opération, faut se la poser. Azalaki pose à l'époque.
Azala qui posait à l'époque, pas aujourd'hui, à l'époque. Parce que son mutazana n'a pas problème à comment sous poser t'es. Mais papa a posé, posa na problème na bangote. Mais bango baza posé t'es. Muta ko aib soza posa bouki lukuta. Asali d'ailleurs, koto dans asali donc bango baza la galisu sumba masu muté. Poso bango baza li masu meko bango ba komine ba créateur ya li sumu. Eh po bango poso muta asali li sumu seke zala kita jua asali yango. Mais bango soko baza nde ba créateur. Hein? Donc baza la usine hein oh ils ont fournir ma somo so moni lelo oyo batu bazo comprendre te mais lelo moni mboka lelo etambola na désordre kaza koza bato bakenda kunati po kanda na bango ndo moni nzamba zo bloquer on a neni papa kesi nzamba zo bloquer donc bato moni bakenda kuna donc tine mboka wezo tambola malamu te boeza cause na bango parce que bango ba bandi ko mépriser ba injurier ba insulter le chef Dieu le tout puissant nzambe swa kikanda kanda wana nzamba yoki libangwale ikitina na ben individu c'est quoi ben individu ba koti sko don on a kata souffrance voilà papa kese to lingi to comprendre un peu est-ce que lelo oyo parce que bino koto botei boye bolobi boye bango pe kuna balobi boye comme si que bazali na posa ya kozonga te mais lelo oyo yebisibiso lingomba kimbangizi mezaka ka moko mais bolataka uniforme moko ngai o eza teni na ngai ya emission ya Congo Kimbangu teni na biso ya ngoto lataka ya vert mais bino nyos to bolataka couleur moko sikoyo l'état a son en charge akabula bino ba o bazala na couleur orange ba o bazala na couleur vert ndeto monaka club na biso mo bwe eza club ni dernier club motema pe me voilà bango ba benga ka Dora batika na vert blanc ba oba se poster na devant bango ba re batiku orange blanc voilà na ngena so lika moko sama ngwana emba kinzembo fote zaka ka ya komelesa atekele biso bila mandenge moko fote za ya komelesa na ba musulman omona ba chasi na vert blanc me ba ba kimbangiste te fote ya komelesa bango ba memi vert blanc fote ya komelesa mais avec les écrits de papa Kimbangu faut un commerçant faut un commerçant na je bisa faut donc commerçant dans un problème si qu'on a biso faut un commerçant faut yendenge nini na commerçant na biso sama mwana yeminze mo faut un commerçant ndé atekela biso bila manenge moko OK eloko oyo moni o retenir za oyo soke na stade okuta vert blanc ya imane vert blanc imane oyo ka soko tikuna obiko kobela moto kuna basala kama gelele mais so kotina église kimbangise na vert blanc kuta batona surtout si ko meto en église kimbangise to kutima gelele to comprendre kano a bayimane bazala ki awa tant to comprendre ndeto bite bino bayimane pardon donc cause stade te bobima ndo moni bakenda na stade do bayimane bakenda na stade si ko makelele nde eke na stade ko comprendre donc moni kote bazala kuna wone za stade nde bayimane na vert blanc mais peut-être que boza équipe moko me bolati de varese différent et quand c'était donc to za équipe moko siko donc équipe moko te to ye vert blanc siko donc to ko zela ba entraîneur to moni entraîneur ay père na biso moko ba vanda kana na mla masima nimba o to bite oyete ko comprendre vert blanc faute ya komelesa voilà donc ngapende ala ti vert blanc faute ya komelesa c'est yo la ti vert blanc vert blanc na yo et outi na origine na yango ça donc yo la ti vert blanc avec autorisation ou la ti on autorisation mais bango ba la ti vert blanc na autorisation te na marque na bango na règlement d'ordre intérieur na bango ba la ti yango yango na yebisu yo ye a yebisi biso bo kende pa ya papa Simon Kimbangu bo landa moto te est-ce que vous comprendre qu'est-ce que la bible parce que bango moko batindi bino bozo mona te mabango eza compliqué bango mo batindi bino boke nekuna me kasi bango moko ba se retirer bango ba se retirer pourquoi naye bisayo papa dengenda lobi muta ko bomamboka tango papa dengenda uti Swiss wana naza mwana muke na matoyi na misu to yeto la toke ko papa dengenda na beach to yeti na centre biso za bana mike 100 grade na lingomba sans fonction to yeto komi papa dengenda ambre falo baboye balakisiye muta ko bomamukili babomba ina suka mboka malakisi a l'époque bango kuna na mokoto mutazala na suka mboka azala te mutazala na suka mboka papa Simon Kimbangu kyangani muyuda muyuda drift plus grace ivandi basa siko comprendre
alobi mutu alobi balakisinga muta ko boma mboka avandi na suka mboka die pourvoir lelo auto vandi mboka isimba mila nani na muta suka mboka bible bisibiso akovanda na pays akovanda na pays inférieur de la terre donc muta ko panza akouta na pays inférieur de la terre na Michée chapitre 5 verset 2 balobi toi Bethléem Ephrata moi bouke entre les Juda na yonde ko bimisa grand prêtre oyo akopanza parce que à l'époque ngombe matadi ezalaki milier moko ya ba grand prêtre mais nkamba lié moko fait donc ko boulé l'autre côté mais bimisi prêtre et pendi des ordres na batango ngombe matadi les longombe matadi zandeni ya kulala Jésus-Christ il faut abota mana Jérusalem mais abota mina Bethléem balobi kuna na Bethléem bora grave ko bi matin oh c'est que mutu aza fomesi voilà faut te barrer bata Jérusalem yo mbe baro ba Jérusalem attention yo mutu bo makaba ba prophète voilà Jérusalem ah abo makaba prophète attendez okay, okay. Attendez okay. Jérusalem azo bo maba batinda mina na nzambe pourquoi pona ye na emilie inférieur mais bible sepsa biso l'infériorité parce que Jésus-Christ po aya awa il est devenu inférieur à Joseph mais il est créateur à Joseph papa Simon Kimbangu tanga bimi na kamba inférieur ya koko kinzembo mais azala ki supérieur ya kinzembo donc bango faut bango bandi maki infériorité na papa Simon Kimbangu po apesa bango eloko mais sans cela nkembo wana batigela biso pardon ah mais makamboyo ezama mobulu ya uswati l'état wa makamboyo en charge pona kokabola un peu toi ba ke lingomba kimbangiste ezali moko parce que bino bolati vert biso pe bango pe vert alors la différence ezate lelo soki moko asali mabeku nyo toi ba ka ba kimbangiste na ko biso yo eloko moko oyo ko rete moni misu solo ngsali boye obano mona micro comité mais en réalité moko micro za kamo so tali bozomona ba verbe la mi balé mais en réalité verbe les aga moko so tali bozomona ka bilili ya fota papa Simon Kimbangu komi mi balé mais en réalité Simon Kimbangu zaka moko biso ba bengi ngai allo papa kese papa Charles la zolinga akota na mboka na bino po fori moko ezalaki wana ah na benga papa ali na bengi pe ah bo na bité muto fo tok no chai blocage ote pa tokenda ngai na papa mbala toko mawana c'était na masamuna papa Charles tanga uti kikwiti aya komi na ba jeep na ba militaire na faut ndeze a l'état oh batu bazara ningwana ju ba militaire opesi bang faut ndeze a mais yene nga osala faut na yewana il est accompagné à ramu tunyo so ta le lo papa qui c'est l'état ko peso pe ba basoko encourager les mal azo ko encourager les mal mais ndé biloko ya ko sibir azo bimaka Azo bimaka reseller. Mais biloko ya ko sibir. Kote ka token parce que nzambe basala kané bajeté. Papa. Papa Simon Kimbangu ako songa lululendo na ye. Hein? Papa Simon Kimbangu songelendo kwa osono kasi bazaya vo ngeye kwako. Iyalenza. Papa Simon Kimbangu. Continue tina suka. Hein? Ngeye kaka iyalenza. Hein? Kasi baza ya vo. Mon gars bête à frites, hein? Kote kuna ka mari gere. Voilà, ba kusa di la. Donc pour ba sale la ye. Tala papa. Lelo na ebisi yo matakita. So ba jongi ba kofukama. Oui. So ba jongi ba kofukama. Ya solo wana. Oyo na ebisi yo lelo. Papa Simon Kimbangu ndengo mona za wana. Awatika lo kufukama mkomote. Biso kenda hankama. Tous les restes ma fukama. Parce que kuna balobi tout le monde tant chilo akoya. Batunyo so bakofukama. Mais Jésus-Christ a tuni ba yeko linaye. Bino bozolo batata tata boyebi. Ngana yebi tata. Epe na yebi kote na utaki, kote na okende. Jésus-Christ a yebagi père, mama na ye Maria yebagi père. Tata na ye Joseph a yebagi père. Bango ba yebi père te parce que papa dianga na munoko na yalobi bana oyo ba yebi ngate. Apesa ki li cesse. Ya mwana bata makita tata na nguba nyo kamelaka mwana mosoleti ba pasola nguba bamuni mwana metangu tata bata maki mwana mona kiete papa Simon Kimbangu jusqu'à présent azana nyo ya kubata ma
papa si moi qui manga kobima papa si moi qui manga ndongo mona kawana alati forme a komi mutu po to meka ko sentir moi pesima mais so papa si moi qui mango Marc 21 tala mundela kimana munduki mundele na munduki poa ba mindele ba lobi si moi qui mango lingombo ezaya bakisi bango ba lobi na kambe loko ezate mais so na kambe loko ezate yo ke simba fungula mozole le côté na mozole oyo banel Armstrong balé ba 36 délégués ba savant banani bakoma ba mona mama na forme siko bino bolingi bo sala baje kaka pe côté toke lobi kada nzambe oya muta ko lala boy na buta moni danger kimi pe kanda kwa moni ndakwana ba kima ngolobi doza lo kola muta ko ma mutu ka bo moni danger asundel mutu asundel mutu ka bino ba client bo récupérant bo nao ko lo mutu ka kimi yo ki le ko récupérer ndeni boko récupérer onde me aga sa sundoli tingana zo ngamu sala ka lo kola tata moni ndoki na ndaka pimi na porte boko mwana otikala Bizotumbang. Ah, bon mwana so amoni ndoka kimi na patata, metata so amoni ndoki, abibi na porte. Ça veut dire so amoni mwana tikali seke ndoki amenasa ki papa iza mwana. Bako mwana. Ti amoni papa denga na tika mokoto. Aye kuvana na centre avant a séparer corps na esprit. Seke bato akima kiza bango. Parce que so commencer menacer papa denga. Tant papa mfuma mba tika. Na zo betelo li solo. Na zo betelo li Nazo betelo li solo pour comprendre si voilà. Oyebi de son vivant à papa mfuma mbanza. Bato baki na Brazzaville ba bloquer Brazza. Na bandundu ba papa ki solo papa die donné toto. Ba bloquer ki bandundu. Banda olala nanda ka passer mo ba benga Saint-Pierre. Na kikwiti. Bande olala wana na komati wana na verfia na mona pe bendis. Banda olala na chambre oyo. Ba bloqué qui parti wa do batu na batu ba bloqué qui parti de son vieux papa mfuma mbanza mais papa mfuma mbanza il restait comme ça azota la ka ningezo lekela mais babosana ki yende zalaki juif clé sanduku nani nezalaki na maboko na parce que le chef spirituel de l'église na chair comme ça c'est papa d'angenda mais en esprit c'est papa d'alungana parce que ba l'église c'est ça l'église de Jésus-Christ mais Jésus ngana ça veut dire on a succession ya royauté bango bazana part ya ko régner wana te peut-être na administration ba secrétaire ba protocole ba côté ba tu balamba kana ya basi ba ke côté côté ko lamba ya ba mibali moi ba secrétaire ka banini bon. Ndenge ka ke sala ka me ba yuda ndenge moni ba yuda batika la wana ba juif ndenge moni batika la bango bazaka ponone ba grand prêtre bazaka ponone oyebi ba juif batika la mais c'est que c'est sur la papa dialongana ce sont des juifs mais photo e baba kombo baza oyebi ba kombo Oui, bah combo parce que là, il est né, il y a une montée. Succession, y a papa, c'est succession à papa Simon qui mange. Y a papa, y a Jésus-Christ. Y a papa Dialungan. Bah papa Zako Bazawara. Bah maman Kwankadi. Bah papa Rigen. Bah papa Mbenza. Bah yé. Mais maman Marie Mouilou. Aïe kokota. Mais tant ou yé kokota. Mais succession oyo. Il faut pas battre Balanda. Battre Mingo Moni Balanda Rambon ou Nabasima Batoué. Bisolo Baramaka Mombon ou Tien. Avec une piaque, bisolo bagamaka mon bon côté, mais batou parce que biso tous en a pour ça, mokile zonga, n'engue zalaki, n'engue zamba zalaki. Mais tant soit d'autres hommes, on a yo zoya na dérangement, yo zoya na dérangement. Et simbate, Bible no Bible na matche 24, 14, babi sango, oh, il faut que ne mokile mobimba pour batou baye ba vérité, na 15, soki et que mokile mobimba te. Batu ba ebi vérité té souka pe oyaté mais na 15 balobi so bo monika trouble et koti na lié saint trouble koti na lié saint désordre bino batu bo tanga makambo bokeba ça veut dire ndenge sko trouble oyé banda na lié saint trouble oyo eza ngate tokenda kovanda kuna to bimisa trouble batu ka banda vana parler wana parce que Jésus-Christ na Matthieu chapitre 10 alobi ne croyez pas que na Matthieu 10 34 ne croyez pas que je sois venu porter la paix mais je suis venu porter l'épée. Ça veut dire épée naïe tant balobi non j'assitika moyibi. Tant ka yo yobite na koyiba soute masto bobande koyiba nae séparation saline. Abite elomba yo komina muli mabe ambama alobi ngo muli mabe po yo bongwani. Alobo bonde donc évangile oyo ya yaki na yango ya kotika mabe. Mais bango mabe de Jésus alaki. Mais na milieu inférieur prêtre abimi. Ça veut dire quoi mutu oyo avanda ki na suka mboka. Nenge bible lobi. Yo Bethlehem et Frata. Moi, Mouke,
na libota na Yuda. Na yonde ekobimisa mutu mune, mutu munene. Na yonde ekobimisa mutu munene. Moko musu tokebo na kamba papa za kalobi, abinga na botama ina mboka. Lelo na zongi na mboka. Eh, aujourd'hui j'ai donc lelo na zori na mboka parce que batu ya milliers inférieurs comme ba mikitisaki. Lelo o bazana kata trône. Mais bino kom bino bomataki. Na ebisa yo moko musu na kena mboka. Na kemboka kaka ko salam kamwa ba misala bilanga na mema spaghetti na buleke bato bazala mboka bazaka marke mona ngai talanga na kidwa na basite mali na ngaba nene obina mema ba western na mboka na koma bonata na bobangomba na tikala kola kolata ngoti na putulu puzi putulu eh moko muso sikona lata western na lata bluzo moboy na bima bobata mboka bazo seka for bazo seka sikona tuni tabato bani ame baoseka parce que eh organgana memeli bango makambo mabe oyo bango basala kana bango basala humiliation nga sikona zana ko matisa ozo comprendre nga sikodo na zoko mimatisa alors maintenant on a lambi spaghetti na tongo na saliti ya miliki obike na benga obike na sala 4 pa ka spaghetti obike ata mutali ya ngote babi oni obloni oyo michopi bali ya ngote parce que bango bazala culture na bango par rapport ignorance ba yebi ngote sikoyo ba kinwa batu oyo bakola ki na ville ba mimi michopi na nkamba ba mimi michopi na nkamba orke biloko wana eza biloko origine ya bakoko na bisote e bendi désordre yango moni kuna lobi na match 10 bana na match 10 bana na 34 ti na 39 alobi enemi na yo kaka mutu anda kuna yo enemi ya papa Simon ki mon kyangani bato bazaki na katanda kuna ye bango ba bulaki ke azalaki na même dimension na bango orke ya zaki bale bango ba laki ba tu meko ba do pa na pene bale ouais. Tala yo kana si mu tafanda kana ngaba ko kufa na la fleuve kaka bato bazaka pene fleuve bango pe kaka fleuve baraka bato ba mezana na mai bara pe ka bango do mai ko boma bato wana kino tanga kuna balobi après nzamba ko yoka kanda pona bassin que nous tangaka na problème chapitre 11 nzamba ko kanda pona bassin tala esa gravité nzambe aza nzambe nzamba za juste azo pesa etumbu na mtu akosi mobeko asali grâce na mtu yo atosi mobeko omoni lelo obana lelo ba osepela ba examen d'état ba osepela examen d'état nazoba o ya tosi mobeko nzambe na mtu azui diplôme examen d'état nane na mtu amayele Zoba. Oya tosi mobe kwa nzambe. Ya solo. Parce que son nzamba ye, a komi sa zoba na ministre. Ne kasi muto azui eza o azui diplôme d'état non. Ok. Na 1 Corinthiens chapitre 1, verset 18 à 20. Balobi nani muto mayele. Eza bato bazo disikite na nzela. Bozo le kana TV réconciliation. Bata mayele bango wana. Jésus Christ a sali si mwana mwasi wana ebisiye. Kende ko beta li solote. Eza secret. Il faut ba yanda ngona secret na lingomba. Lingomba fimpi bango. Apesi bango norme. Ya ndenge mope mokile bate. Eye bate. Boya bisa mutute. Po balobi ya gauche droite ye bate. Boliki nango na TV. Bo gangi. Ça veut dire bo bébé si. Eko simba te. Ce sont des orgueillés. Eko simba te. Na landa Jomak. Na Amerique. Na saki na image wana na kulukango. Jomak alobi. Bo landa nanu. Eloko. Na zep sa Jomak pas Hollanda. Jomak ndena zolba bo Jomak Hollanda. Yeah. Abi bo landa nanu elema oyo. Na ingana kende jimi me. Na kende kaka. Bo landa nanu eloko oyo. Mama moko azwa ka nzembo na mokoto. Bazo yembaka bino bo moninga yi. Muninga na bino mengana za muninga na bino tengana za koko na bino. Wana mama na zwi nzembo, azuli papa Simon ki mangu tianga ni nzembo. Siko nzembo wane zoko lakisake, papa Simon ki mangu superior. Ya bato bazara mokoto. Ye moko Jomak asuki wapi? Esengela ka landa mama wanati. Bon. Po asundula bango sa nini? Aya. Orge. Yango ba yimbinze mbolo lendo wana ekolongolo mayele epelo lendo ekozongiso na sima ndena 1 Corinthiens chapitre 1 18 à 20. Bible lobi nani muto mayele. Bato ba zo discuté. Non, réconciliation. Boy. Ezaba bato ba zo discuté. Ezaba bato ba koma mingi. Po bo bando koma deja. Bosoko matro. Ba kaipe deje comme ngotonda. Est-ce que ça bango? Est-ce que ça bato basala ka ba discussion na babalabala groupe na moto. Faut bisho vuma to jonga. Oko jonga na na kote sio. Mais na sekuna lobi.
alobi alobi nazana no konfekite na mayela bata mukili mais na job na job 32 verset 9 balobi nzambe kaka nda pesa ka mayele iza mutu akala te ono joya jo za mutu akala te yete balobi nzambe pesa ka mayele na mutu atosi mupeko na job 32 verset 9. Ça okokisi oui 200 ans avant. So okokisi 200 ans so yebita so yebi nzambe tata simo kimbangu to zana wa mayelete. Musana na mayelete. Merci papa Kese tokomiko ke na suka message na yo okoyiko bakisa nini po na ete bande ko baza près déjà baya ko rejoindre bino kasi esengi ete bo pesa bango pe nzela pour que ba rejoindre bino. Soki baza près ba ko beta li solote. Mutu na lulendo azana problem po afukama. Mutu na lulendo azana problem po afukama. Soki biso tuzaki bana mike, so na ngina senga pere eloko. Na ubi mela mere, mama. Kutu na zobo ya kutu, grand frère nanga, ayoka po yepa okota na kata lomba wana. Mama, na bezwe ya 10 dolari pa papa. Mera usenge langa 10 dolari na air nini, na air akundulu pe. Abiso odio bana bazo sengo mbongo, pera ko libere mera akundulu pe. Batu mususu baye bate. Vous comprenez, hein? Alors, si vous avez dit, maman, papa, maman, c'est que 10 dollars, papa, papa, vous, vous êtes. Pour ma ligne, mususu bako tomboka. Y'a mon balobi à gauche. Maman, papa, y'a quoi, ça va dire? Si vous n'avez pas mon balobaki, il faut bazonga. Mais mususu bazane pena na sima pena pe mena boit. Yep sanga, bisoto tigali awa. Nous avons qu'un seul chef. C'est papa Simon qui manque. Bango bake, nana za chef. Eh banate. T'es mon con. Aye banati Nangola. Nani? To kaka. Te nani? Spirituali ya Angola. Nani? Nani Paul? Oui. Hein? Oui. Eza Paul, mani Paul. So juga kombo na Paul, eza deja donc na ba makambo mabi. Parce que Paul a boma ba disciple bien là Jésus-Christ. Après na suko na ngabi keno biloko tuna ndose lesa kipamba. Paul. Mais eza Paul oti. No eza na kombo msusu non ki solokele, Paul ki solokele. Non. So bolobi ki solokele, nga na boteki mwana. Na za na mwana moka za na 13 ans. Na pesa ki komo na nga ya kese utuindula. Me docteur moko mswahili labite. So lingi na traité mwana oyo. Pesa ki komo adiangenda doc. Docteur wana sambela kana neglize liloba. Hein? Abiya sambela kana liloba. A yepsi nga na pesa ki komo prophète liloba te. Me na pesa ye kombo ya papa adiangenda bi. Pesa ki komo papa adiangenda. Na kosa ye l'ordonnance moko. Obano kene na hôpital te. Ti lelo oyo. Na mi mamwana na hôpital te. So kabeli na so mbaka ba ya kisa ordonnance. Na biso nga so meki wesimbite. Se hôpital. Docteur wana. Bosiko bo boso mutoyé balo bake mwana na ye wana komedi ngendo yo ya grand prêtre tayé pa mi komité kisolokelo o ya kombo azui kombo azui kombo wana djé ko lukele makambu na nzoto izo pesé déjà na banenga fo o monde de ça yé bi prise nzamba tchela bato nzambe prise moko kaka za na ngona bato papa de ngenda lo baki sala ne solingi tumpa kaka tumpe zo zela bango tumpa ndeni hein tombo Si, c'est la bango. Vous comprenez? Batou na ba ou bakenda déjà. Tumpa. Kote bakenda. Bazo vivre ni. Mama na moto. Tumpa. C'est la bango. Tu yembi nzembo. Lo dia. Lo noa. Lo vanga ma lo zolele. Dia mbu yenta. Nga la zaka peti. Naka mwana mouke na zo eba. Me jour mou boy na zuka miroir. Obi keno dong, obi keno dong. Na kota miroir boy. Na mouni. Basuki ya pembe. Si nazolo na bia na ke tumpe zo zelangai yango moni nazo force na sala ka malamu na reconnaître tata Simo Kimbangu pourtant on a kota na tumpa podonga pesa nga fever voilà vous comprendre mais tumpe zela bana mayuana bana mo sodir bon vous comprendre mais bango pe ba reconnaître tata mais bazao se poster ne ka kan tango sikodo ngotoke ko landa papa Charles na masamuna to mona na mituka Bacha photo à papa Simon Kimbangu Kangani. Il reconnaît. Bacha reconnaît que c'est lui là. C'est le chef spirituel. Voilà, merci. Ma photo est dans ma carchette. Ma photo est dans la miniature. Tout mon ango. Miniature. Vous vendez la mire. Attends, la couture est la mire. Vous vendez. Si la couture est la mouille. Na moyi na ubanga ka batu bakochanga mena. Eza violence non. Mena butu, hein? Eza violence. Bongo oyo bango ba seleza violence te. Ke ni no benga violence. Violence eza moto a izirpe. Moto a izirpe loko oya yete. E comme eza violence. Ndetinga pera bimi. Na zuna na zisho
chaussure à père, père à l'autre chaussure, il n'a pas fait ça, c'est violence. C'est quoi, donc, mouton, on se doit s'attacher dans la commis, à commis recélère. Donc, moi, je vais vous dire, je vais vous dire, recélère. Voilà, merci papa Kese, de comme nasuka ya masolo na biso TV Zalingonga toujours ndeka tolobaka to monete lingomba ya bakimbangiste ezo senga ete basanga mekasi batu msusu gauche droite balobi te to sangana te kasi papa Kese message nini oyo kokio pesa na bandeko nyonso tu na ndenge moko ya kimya bango baye ba mabena bango baye ba ete ne matika bango na cercle et singel ba kozonga na cercle pote banana epe ba sepela surtout bana ya Congo ponde komoko na commentaire alobaki ete likambweza na bakimbangiste et singeli ba sangana po ba mona force ya papa Kimbangu omoni kosangana bangonde ba oya kosangana baketo nganda kuna winza bayaka za zandu so vuye koti na zandu ba ta zandu nde ba kote la bango parce que bangonde il faut ba reconnaître que milieu inférieur n'est pas mis à qui prêtre. Hein? Ote bango bazala kite. Papa d'engen d'alobi timba nanzouzi. Tango bakati saka prince. Nani azala kaliboso. Batu nosu bazong saki tu zaka na matete. Balobi timba. Papa d'engen d'alobi te. Timba nanzouzi mokolo nzouzi. Batike la ramwana moke nzela. De papa d'engen d'alobaka place papa ki soloke la outi ya yebi. Papa d'alunga na place la outi ya yebi. Me bango ba yebi place ya outate. Me attende le papa goya. Donc papa d'engende il parlait azo lobela papa simongi mankia kangane pourquoi papa simongi mankia na pesa ki différence il y a 1887 il y a 18 il y a 1918 là il y a 1951 vous savez donc c'est lui qui était 1887 qui est 1918 et qui vient 1951 hein reprendre 51 après 50 ans, après 50 ans, tu obimes ça sans aucun homme ou toi, Zaki Nzambi. On en a le Bumbashi. Après opération Papa Simon Kimbangu, 50 ans, il y en a 2001. Et quoi qu'il y ait, bah oui, Lili. Mais quand c'est Bango Pébalobi, bah ça lui c'est 17 ans, non? 17 ans, il faut bah Zonga. Battant la Bible, Massoua Yanoé délige les 17 ans de Banda. Mboula, voilà que j'aime les bandits, il n'y a pas de Zodinda. Bako Dinda. Bako Dinda. Moto so akoyi ne bala simba kali kasa po abika. Me likasa pe zomona ka pasi. Ka le même passo ya zomona, le même passe passe pe kali kasa e zomona. So babo ki moto na mai. Obi moto va dinda libela. Si a bimara trois fois. So a kote a bimi a gangi. A kote a bimi a gangi. Troisième fois so a dinda ke libela. Mais toi zo lebela kuna trois. Sikodo on a trois na D6. Sikodo nineza. Yep sanga so bazo ba ke lolo ke moto za D6. Sika sana. Aga moi, comment mouquette? Net na mona na bentere muta za desi sa. Desi si ana stadi ezo sangsa, ezo sangsa pena na binonyo sa. Eh, loko te biso za la katite. Biso na papa boya ki ngona santa. Voilà, merci. Merci papa Kese, to comme na suka, na remercier bande ko nyonso tu bozala ki wana e bandeli ya emission kino na suka pona ko yeba likambo oyo ezo pesa batu pasi ke lingomba kimbangiste ezali moko mekasi koto tozo kabalati verbla msusu koto tozo kabalati pe verbla msusu ah difference ezate tozo bate nani aza kimbangiste nani aza kimbangiste te alors papa Kese to suki lelo na yo nzambe abate la biso na ndenge azo pesa biso kaka makasi message na yo ya malamu ya suka pona mission oyo pe pona sujet oyo ya réconciliation yo boy réconciliation olobi ete il faut balanda mibeko ya lingomba ndenge nini ezalaka so bazolo ba réconciliation c'est que mobeko ya lingomba kui donc ça veut dire fondé bas humilié hein ba onde fodo bas humilié bayana lingomba balanda mobeko ba fukama parce que bible zolo bila tango shilo ayaki batu nyonso ba fukama ki sans exception bango ka pa réussir papa Simon Kimbangu kianga ni grand frère te papa Simon Kimbangu kianga ni nzambe hein nzambe ndongo moni livre sango moko boy na Roma obenga ngato potane na effort atulinga me messie yo solo basi Simon Kimbangu c'est lui le père de Jésus-Christ na ibisie mais Jésus-Christ alobi soki na mikumi si na sali buna sali buzoba nazo kumi sa moto a kumi moto atinda kingai tozo manzembo moko na kikongo kaka ba
qui mangent ces mousses au bazar bah infiltré bah ils s'engagent non mais papa que c'est tel devenu fou là c'est pas mobile non des bazar bah fou oh non mais quand le babylon a beau être créé des autres des sous sur papa si mon gamin a papa je sais que c'est un déni n'a pas c'est bien non n'a pas bien autre lié à plus ça ni morote n'a pas marqué n'a pas que chercher indépendant toye minzembo tant on a pu toye minzembo mon nom il s'est dit à y souhait. Eh nzembo na kanga mayaka nga kondolo diambo en bref mono isedia yisu ça veut dire mono isedia yisu ça veut dire na lingala ngai tata ya nani tata ya Christ c'est tata Simon Kimbangu comme vous voyez tata Simon non mona tata Simon Kimbangu na kamba c'est lui le père de Jésus-Christ munduki. Merci papa Kese, to suki wana vraiment merci na ba téléspectateur bazolanda biso tango nyonso to hein tango pokwa mikolo na mikolo merci na bino bozaki wana ngai wa bino ndeko Jean-Si Makesa oyo azala ki bongo na présentation ya mokolo mwa lelo ndeka tolo bakaka masolo yango ya nzambe hein gauche droite toluka to yeba vraiment les véritables spiritualité oya biso evandi wapi koto toboy nkamba koto yo toboy oyo mais spiritualité ango evandi wapi yo mtozo boya yo mtozo boya olakisi biso nini so epeto lobi olakisa biso ome mabiso Israel deja iloko ezalaka te kuna yemo kwa lobi siko yo olakisa biso nini c'est-à-dire tolandaka kankamba voilà to kumisaka yemo ko yave busole oya ina moto ye ya bomaka yango ina makelele ya kitisaka yango parce que ye azali bongo le consolateur oya yo kovanda na biso na bino kuna ba remerciement ya tro na chaîne oyo canal 121 Boss Borders TV toza wana chaque jeudi na 17h pourquoi pas aussi na samedi bongo na 21h juste hein juste 17h juste 21h juste donc toza wana pona ko édifier bino bana na nzambe oyo balinga ka vraiment ko ka parole ya nzambe na mozindo pe na bosolo hein ba merci mingi na ba papa Doris ba mama Mwilo Iswami na ba mama Christine Barboza mama Gina Semi kuna na Cape Town ba Kimbangiste nyoso tu ba no Kimbangiste ba bazali na Ituri ba papa Junior ba bazali na Bandundu ba bazali na Congo Central le aussi ba bazali na Nkamba Nouvelle Jérusalem esika yave afandi hein ndenge ka Apocalypse et lobby yango na vérité nyon surtout ba merci mingi à maman Karine Tekazaya hein ba boza tellement ebelé ba papa Deito ba papa Lambert ba papa Edizola Ndonga ba maman Judith Diakese ba maman Magabi tutsi ba tutsi boza vraiment tellement ebelé ngai na linga bino ya trop ba mama pourquoi pas aussi à papa Kelly na mama Lina wasi soit depuis Allemagne kuna epesa zua te est-ce que to lobeli mutu mabe awa to fingi na biso mutu te to lobe pe mutu mabe te to tika na biso ba makamba gauche droite wana ezali na tina makote papa Kese na tike le mo ba dédicace na quelques uns ya batu e bongo to clôturer maso na biso parce que to lobi ka bosolo to fingi mutu te to lobi auto yebi la vérité blesse. Pilate a tourné Jésus-Christ. Qu'est-ce que la vérité? Aïe, c'est son aïe, c'est comprendre. Yo le baka, kako yozo salawana. Yo sala kako yozo sala. Bango pe, basala kako bango bao sala. Pour sauter, c'est bango vérité. Va comprendre. Mais vérité, tata Simon Kimbangu, Kiangani, le plus terrible. L'homme le plus dangereux de la planète. L'homme le plus mystique. Akinobi mela mama coréenne wana na Corée kuna. Oyebi. Aya beli mutu. Oyebi loko batu bako ta doute hein. Mais papa bengi mutu moko na Corée du Nord, na Corée du Sud, na Amérique. Abenga kye na ba unité. Nzambe, au mini présent, au mini potent et au mini sien. Omuni wa belade. Hein? Abenga ka yena na chombo. Na esprit. Mbote ya mingi. Na pesi mbote na SK Chimanga. Papa Chimanga, est-ce qu'on a l'Amérique n'a pas de Konangaï, Shekina. Moi, na papa Chimanga, voilà. Shekina, de Konangaï, Vava, na Londres, papa Marius, na maman Zouzi. Voilà, Vava. Na, vina nga Mandaku, Mandaku José, Kilunda.
ya za na Amerika na za na Amerika kuna basambela kama makasi po satana koti pona ko baby sama solo nzambe melukuta apa simo kimbangu prida abikester kende vanda sama solo po batoyo baningi ba baby sa ndo muna vanda gawa jt kwana bavuya te na komata simo kimbangu yangane ka choko za kretenge osutuka ngo prendre na papa Bertoli kuna na Ireland mbote ya mingi mama Rosalie na France na pesi bandeko na ngana pimbote na pesi bino mundo nyoso tumbote kuna boza mama mayinga ne na uzo yeso sosia apesa ki mongo mongo bopodo nguto julae ba afishi na nkamba me na zo benga ite tarape na ba mikolo na kina mboka poka na kenda mingi mingi mboka kama na mwena yuko na kenda mingi mingi mboka po papa lubei makasa ngando na mai poka ndena zaso na mwena kaka yesi mbatenga nao na ujonga na mai so na kotika na mai na bimiboy kome kate 3 fois force ma mwena mashora ngando ezana 3 fois force ke ya lio po ya kata kajete milpati. Vraiment, merci, Maman Delaïne. Voilà, Mangaza. Merci. Tu es aussi ici parce que tu fais un mongal. Minute qui est belle. Côté Nangaï. Papa qui est heureux. Merci à maman. Côté Nangaï. Maître Léo David. Merci. Pardon. Quand on est dans le bagaboui, on va te bêler parce que je suis un bangiste. Papa, on a vu ce mot à Luanda. On a vu ce mot à contact. On a vu ce mot à Luanda. Pour que je ne sois pas comme un bangiste. Batala nenga nina kwa ya nkamba papa na biso mwa za kuna na kata Luanda me mingi fodo na chena contact na papa José diangenda na kabinda po lelo oyo po basisi po bango basala kanosea nenga basisi musala na ba papa na ba père na ngai donc papa ditu na point noir tika mobembo ya malamu papa simoki manga kutika binote chaque fois boka ni sankamba. Bon, c'est référé à Jérémie 23, verset 20. Son kamba, pour ça, Nzambe, s'il était. Donc, il faut que nous surtout à reconnaître un kamba. Atinda moi, il y a un kamba pour danger et yate. Il y a un kamba, papa. Moi, je ne sais pas si tu es un kamba. Et là, il y a un kamba. Mais un kamba, tout. Il y a un kamba. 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 Il y a un pokote ba kenena kolia ba kwange silisi fo bazonga sunka ba balata na bafumbwa 17 ans ya mutashukulate ali ape fumbwa 17 ans parce que son muto akenda nkamba te mbule beteliete tikete kaka yemo ko boussole orienté biso na ba directive nyon surtout parce que ne mola ki senzela ya soko bungi boye ala ki sio papa ki ala kuna na Irlande. Ba mbote na binu a trop to monani à la prochaine soki la iswa eyete to zali kaka Nabiso, Nabino, Awa, Nabiso de Savoie, toujours là, au mot de l'homme. Ciao.